Noëlla Madinga ozaki don mutuneza nenea. Nenea yango tozo comprendre nené o tchaki lo kasa na lo lemo po ba pesa ba mbongo belo ton dingini. E bela mbongo bongo Noëlla Madinga pesa ki yo. Oza mutakisi nené bo biango na esa ba internet e belé, internet e belé koti kisi. Internet e belé bo komi kokota bandaka banganga po bo melaka ba mbongo. Noëlla Madinga na niveau na oke ndoko pesa e belé ya mbongo pa ya nenea. Nene a tiki lo kasa na lo lemo ngam na zoe sabino teba mara mususu soki muto a melio mbongo mutazio mbongo mama Noëlla Madinga okoki ko finga eto kota tina ba vie privée internet c'est un monde ya mal bouge Noëlla Madinga to yebi ozaka muto panda ka vérité ozaka muto mwa ko melio mbongo te muto mwa ko iko yibo mbongo te mama na biso Noëlla Madinga attendenge nene ya zo ki mbongo ebele okoka iko finga ete kokota na ba vie privée na iko finga mwa na ya pa batarte zemi ya rebo rebo na zo comprendre te innocent za na esprit te tonini innocent na zo ba to za yuma to za nani rebo na betono biloko rebo ozo kanisa ko mi Kardashian ozo boule ko mi américaine ozo boule ko mi nani zemi ba mama kana ba banda ko bomba zemi ba exportera ngo bongo te Keba, toza ba fouke, toza ba batou, attention! Zemi, oya ko bomba yango, yozo bina na zemi okasa mwa zana kati na libumute, ozo ningisa ba simo, ozo ningisa mabumu lokola, ozo nyokola mwa na kati na libumute, okangi chino ba zo sa ki ndumba la kiso mukanda ke na zana mukanda na ngana zana ndumba leta kongola yebi ngay, do ba chino na baza mikanda na bango bo tika bango basa ki ndumba na bango bien, basa la ki ndumba apre ke na chine ba lesi bana na bango fami. Oh, et bien là, les Congolais sont en Chine, ils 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 sont en Chine, moi si à mon thème, ma pémé, ma boko pémé, la reine dinga, maman ebi ko solo la. Balobito s'abonner, biso nyo son akati ya chaîne na biso, soki o rate et tel yoe, oh na yoka kite, oh na mona kite, ta la ewana maman kitoko, evandeli malamu, la reine dinga. Bonjour, bon apôtre, bon amoukli, mon bas, c'est Francis Moté Chano, mon bas, l'ambinga, ton mètre 45, bon s'abonner toujours dans la reine dinga. TV, bon s'abonner toujours dans la reine Zinga TV, bon commenter, bon partager, dit bête biloko biloko bandi quand on est arabino français monté chez nous, on va dans la plateau, t'es dans un homme colo et au téléma, bon mon anéga na bête biloko et au téléma toujours dans la carte la reine Zinga TV de chaîne actualité, bon commenter, bon partager, bon aimer, t'es quand on va les ça, maman la reine Zinga, maman la reine Zinga moulin vencedora, maman la reine Zinga moulin vencedora, donc moi ça m'accasse, moi ça longa bitumba, bah 3000 personnes, 4000 personnes, 5000 personnes, maman la reine Zinga Zinga, alonga bango di maman la reine Zinga, yonde makamuru mela van angweni na otika na van ni samovi a 200 mètres 5 qui ngasan toujours maman la reine Zinga moulin vencedora, moi ça makasi, moi ça longa bitumba ba 2000 personnes, 3000 personnes, maman la reine Zinga longa bango di tika na van ni sa YM autre m'a dit Yolan Mombele 4 fois maman YM, autrement dit, Yolan Mombele, 4 fois maman, quelle taille, quelle beauté, quelle fraîcheur. Bête bilogo, elle est là, toujours bête bilogo, par rapport au nenge nene à escroquer, batumongo, par rapport au nenge nene à Angwali, Mamoibi. Francis Moté Chano, Yolan, nazo bête à nene à biloko, nazo bête à maman, nabiso, Noëlla Madinga biloko, nazo bête à bido. Tu couvres dans la papa, on a bandoumba, ne bakangi bango, bandoumba, ba chinois, bakangi bandoumba, ba chinois, ba boy ko libéré bango, tu couvres à bilo, papa, ne bakangi bandoumba, ba chinois, tu couvres à bilo, papa, on n'est zemi à rebo. Et ce qui est batté, béba, bise, ma rebe, longue, mais tu couvres à bilo, anakata la reine Zinga. Nakata la reine Zinga TV bo commenter bo partager merci na batu o boza ko s'abonner po na moni ba abonné baba kisami merci na batu boza ko s'abonner merci na batu boza ko commenter merci na batu boza ko aimer di nene moibi angwalima toko beta nene ya biloko lelo tozo beta nene ya biloko lelo tozo beta Noëlla Madinga biloko lelo tozo beta par rapport à riti beauté. Mais avant tout, banda siko bo commenter non bo partager bo aimer na yebisa bino sukse makambo banda ndenge nini
Noela Madinga photo e baka makambu mususu. Noela Madinga ozaki don mutuneza neneya. Nene ya yango tozo comprendre nene o tsaki lo kasa na lo lemo po ba pesa ba mbongo ebele to ndengini ebela mbongo bongo nuela madinga pesa ki yo oza mutakisi nene bongo na yesa ka ba internet ebele internet ebele ekoti kisi internet ebele bo komi kokota bandaka banganga po bo melaka ba mbongo internet ba te bele ba koti loge na ngam na zo se bine francis moté chando na beta ka bloko pe vérité di Noela Madinga, na niveau na yo kende ko pesa ebele ya mbongo epa ya neneya. Neneya tseki lo kasa na lolemo ngam na zoe sabino. Siko peu importe to ka no siko mamuske bandi ba asko ba mikolo ba koti. Awa siko ba mikolo ba koti siko makamonde siko e bandi. Total sa siko vérité na mokili. Ba te bele bo kansi na ko finga mutu te nene pona pesa analyse na pesa vérité. Vérité za nini? Toye bibiso mo to monaki nene ya ndenge ya ngwalima abendaki mama na biso Noela Madinga mbongo pe suki wana te mais te ba mara mususu soki muto amelio mbongo mutazio mbongo mama Noela Madinga okoki ko finga eto kota tina ba vie privée internet eza monde ya mali bouche Noela Madinga toye bi ozaka muto pandaka vérité ozaka muto mwa ko melo mbongo te muto mwa ko iko ibo mbongo te mama na biso Noela Madinga Attendenge nene ya zwa ki mbongo ebele okokai ko finga ete kokota na ba vie privée na ko finga mwana ya fa batarte ko finga famille na ete tongo yo fingi mutu o ya melio mbongo mutu azio mbongo même na l'état do yende mutu azio raison o père des raisons na maman Noela Madinga o père des raisons bato nyo se bozola na na kata la reine Ndinga TV bo commenter maman na zo loba Mutu tango za na nyongo na yo na za pona ko lobela nene ya te nene ya tininga na sala do de réponse pour nene za ne loko ta za na mbongo te ko futa ngai pona lobela ye mais na zo sala analyse par rapport ya makambuke peu importe za ki nyongo ko kota na vie privée na ye ko finga mo na ya mfa bata za bien te to moni biso pe nene ya pa fingé pa beti sous loko do internet te ko yinda internet te ko yinda mabe Noela yongo to moni pe mama na biso nene ya azongisi pe ba do de réponse O fingi koto yo nene ya yo posa ba dossier belé pa na ngai ah nene ya nene oza ba dossier belé pa na ngai nene ya riti bota pesa mbongo pesa mama na biso manike de John eh hey, yo ka biloko biloko suku e bandi mama na biso riti bota pesa mbongo pesa manike pour la publicité après ça pèse amour de la presse n'a dit que déjà bon on a pas photo na bango après ça na bandelle après ça mbongo pèse manique après ça mbongo pèse amour de la presse après ça mbongo pour pèse ba tebele on meli ba mbongo ya batu hein ba mbongo misusu bana fo balia ka yango te bana bazolia ba mbongo miibi bana bazolia ba mbongo masumu fami bazolia ba mbongo miibi Bambongo misusu za bambongo o bana bakoyi kolia ka te bato bota la Francis Moté Chando. Mbongo zi omeli batu mbongo ke okie nango futeli mwana Minerval. Omeli mutu mbongo ke nango lesi mwana. Omeli mutu mbongo kei osombeli yango bilamba. Yango tozo mwana ke nango tute vanite to tika komela batu biloko. Na beta ka biloko na mutu nyoso. Zemi ya rebo. Rebo nazo komponde te inoso za ap, inoso za ne esprit te tonini. Inoso nazo e bato za yuma toza nani. Rebo na beton en biloko. Rebo ozo kanisa komi Kardashian, ozo boule komi américaine, ozo boule komi nani. Zemi ba mama kana ba banda ko bomba zemi. Zemi ba exportera ngo bongo te. Keba toza ba fuke toza ba batu. Attention, innocent zo benga innocent. So ko za mobali pe ki sa ko sa rebo atika buzo ba oyo rebo zo sa na ba TV. Zemi oya ko bomba yango. Yozo bina na zemi okasa mwana za na kati na libumute. Ozo ningisa ba simo, ozo ningisa mabumu lokola. Ozo nyokola mwana na kati ya libumute. Ese mamuna zo ba na kosi. Ozo nyokola mwana ba na kati ya libumu. So ko za mwana si zo ki ba za mapasa, mitu zo tuta na kati ya libumute. Zemi ba bomba ka zemi ba tonyo so bozo tala ngayi na pesi message oyo pa inosa. So ko za mobali. Donc zemi bat babon marayango ko iko exploiter zemi no bongo na ba internet te na ba TVT aux américaines te aux famille Kardashian te aux nani te batela zemi na yo ba maka na bazoka ba zemi to mona ona ba TVT hein to mona ona ba TVT oh ba kana ba so ba zemi c'est to mona ona ba TV hein ba mama na biso mbile belle bazoka ba zemi est-ce to mona ona ba TV
Maman belé à Calabas, maman a bisou à Calabaye Marabanzembo. Nambo canabiso. Ponoko vendi soupon à bête bilo personnaque. Zemi bomba yango. Zemi bomba yango tigan en dakou innocemment à Razemi, à Vandi Boatier, Mutunaye, à Yoki Monasoka bouger Nenganini. Tigako bouger li boumounon à Benternet, attention aux ababantou, batte belé combien les personnes bamon à Zemina, naba obalingago, naba obalingago, tout cota de seba chinois. Bête bilo, bilo square bandé. Bokangi ba chinois ba tupona nini botika ba chinois ba sala kinduma na bango ndenge ba chinois bazo sala kinduma na bango bino bozu ba chinois bokangi bango po bazo sala kinduma na problème nini biso ba congolaise na chine kuna ba bula wayo ba ndumbe bele baza kuna est ba chinois bakanga bango te to libérer ba chinois ba sala musa na bango. Bon, ne vous comprenez que gouvernement batali que ba chinois bazo boula mingi yango bakangi bango biso moko bana mboka tozo sala susu mbongo te bana mboka bazo sala kindumba bazo pesa bango ba 5 dollars ba 2000 francs ba 1 dollar 3 dollars ba congolais ba comprenez que ba sali clique ba ebisi la police que bana teni corbonne na lobara ba congolais ba sali clique que bisomo ba congolais kindumba mikolo yo bande na biso bazo zwa biso te ba remarquer que ba chinois bazo sala kindumba kitoko po ba chinois bazo sala kindumba ya soin bo sali clic po bokanga ba chinois po kindumba sala mabango suite mais ti bozo mona ba chinois wana baza bien sécurisé po bozo comprendre ba chinois ti ba ya na kongo na biso ko sala kindumba ba kenda na ba leta na biso bazo mikanda. O kangi chinois bazo sa kindumba la kiso mukanda ke nazana mukanda na nga nazana ndumba l'état congolais yebingai do ba chinois na bazana mikanda na bango botika bango basa kindumba na bango bien basa la kindumba après ke na chine ba lesi bana na bango famille. Oh et bien là ba congolais bazana na chine kuna bosa kindumba bo est kuna bo kanga bango totika bana ba basa musa na bango totika basa la musa na bango kindumba za partout kindumba pe bandi le te banda ku tava jesaya kindumba banda est na kosi ba boni ya le renzinga beta blo ne ese binu bilo ku sku bandi mura de la presse azo le la pona mbongo na enene ya manike de john azo le la pona mbongo na enene ya sku minimo ya batu o bazo le la pona mbongo na yo est ce que vina yo ko za la bien te ko za malamu est ce que vina yo. Nzamba ko pombolo to ko pombolo te mutoki ya mutubaliaka yango te ata mutatindi 50 fois pesa mutu pesa mbongo wana ata mutatiki 100000 fois yango pe mama na nga riti bote bengi ngai riti bote nanga mo pe na za victime nenea riti bote bengi ngai riti bote bengi ngai bi Francis Motesha ndo na tindela gayo 700 dollars pour la publicité. Tala nanga mo pina na zo se bino ke nene na minute na zo fuka ma pona mbongo na ngai. Ba boné na biso nyonso ya la reine Zinga na nene na zabo cordo ndima ko ndima nene na zo fuka ma pona nene pesa ngambongo na ngai. Po lelo na zo suki sakaka na ko lela nene ya zo ngisa mbongo na ngai. Riti bota benga bisinga ke no Francis Motesha no na tindela ko 700 dollars. Pona osa la publicité nene ya amela yo mbongo ndena minute ne nazaboye annonce nangeza kaka nazo lela nazo fuka manase babone bozo tala nga pona nene ya zong sambongo soki nene ko tala video riti botay bisinga zong sa 700 dollars na ngai na bibia nazo suki o lelisi manike de john o lelisi mura de la presse ya bibike no na minute naza famille pasi tuza ba famille richité moi ndeti mura de la presse fallait nene ya pese comme 800 dollars nga awa ni miso na ngati aussi là wa donc na ofuka mana olela nene ya na ola na mabele nene ya donc sambongo na ngai boza toujours branché bozo mona ko fuka mana ngai pona obete na ngai biloko te yango nga na opesa conseil innocent za mobali ko za yu mate zo moi si na ore boye bisa ko le ka sous ne kanto la sarazemi zemi oyo chaki waneza zemi publicité za zemi oyo fo avant na ndaku mwana bota ma bien mama na biso noela madinga zala calme mbongo kozonga mura de la presse zala calme manike de john zala calme nene yanga na zo luko po pesa nga mbongo na nga menene yayeba ke mbongo muto ki ya batu soki oliaki ngo ya solo nenge bazoloba soki oliaki ngo ya solo nene ya soki oliaki ba mbongo ya batu so na mbongo na nga ya solo na tina sukoli mabongo na nga na sukoli mabongo na nga na kota su mara mna ote menga na pe so conseil soki za solo ndengo leki ba mbongo ba tu bongo soki za solo mama
yeba ke vina yo ko za bieto po batu wana deke bazolo ba mabe po na vina yo vina yo kende liboso te biloko yango wana kani na esai bino Francis Moté Chando tika na vanisa mama la reine nzinga mwasa makasi mwasa longa bitumba di mama la reine nzinga mwasa makasi mwasi oya longa bitumba movia 2.5 m inga sa ni toujours moto moko bien moulin vesido dora mama la reine nzinga moulin vesido kabaya 2,000 personnes, 3,000 personnes mama la reine longa bango kaka mama la reine nzinga mwasa makasi mwasa longa bitumba tika na vandisa igak eme otre madi yolan mobele 4 fois maman tali mwaso kumisi nzambe na banane ya kitoko ba chocolat mirbolo ba pembe mirbolo maman social couple kitoko YM autre madi yolan mobele 4 fois maman di maman solola maman nangai nazo bwako makasi po yone makambo merci beaucoup na babone biso nyoso ya la reine nzinga pour beaucoup monter pour partager bo aimer car anene esa rabino Francis Moté Chando nazano mikoloka ya hotel mapona ko beta biloko na kufuka mapona mbongo na ngai na koseta pona mbongo na ngai neneya umeli mbongo ya mutu oyo bamelaka te riti bota ebisi ngai. Merci beaucoup tokute na beta biloko ya mbalasima numero na ngai yango wana +243 89 18 50 26 komela ngana bwaka yo Francis Moté Chando mbanga na mbanga bosa abonne toujours na Randinga TV na zawana pe na kozala kaka wana na beta bino biloko bomona ka deke na osa le Michel bo bozomona basi ya batai bazoleka deke na osa ke Michel bo bozomona ka bana ba verni bazoleka na kobenga pe mona verni tenga manzaka ka na plateau ya ya kana ya kana ya kana siko bana poto bino mo beima mbonde za siko po changa base ya kombe jela jela jano acha bana poto bolinga bo emission na ngaswe sili mo ba po changa base singa kombe ou faire demi-fois. Demi-fois pour la base. Si vous avez un peu de bando bande vous avez quotidien combien? Ah, moi, j'attends avant la pourquoi. La pourquoi? Mais moi, quand vous avez bien, vous avez un peu quand même, moi. Quand même, moi, bien. Par rapport à ce que vous avez besoin par rapport à pouvoir, par rapport à Fatih Béton, na par rapport à Chine Aram, ce que vous avez Fatih Béton, vous avez besoin de faire des mingues. Et à Tati Gaga, et à maman. Ya mamwe yaka. Ah, santire. O bomo na kopera mode la fin na yo na chaîne biso la reine nzinga. O ko pesa pe bata poto pe mbo. Oza ndeko na poto. Bazai bele. Na tine ba ontuka ba mbote bani. Komo na bango na. Ayo ka pe na komo ne pe mamo pe se pe mbote. Shadraki. Shadraki ana Londres. Aza Londres. Meshaki veye pa ana Londres. Aza Londres. Ah okay. Kopera oza bana kombe. Na ba mi bale. Ba mi bale. Mm. Olisa bongunde ina musa ba kani. Kana kopi wakati. Uti na komini. Bunga tema afanda kana yolo. Yolo eh. Siku uzan yolo bo mono keti gisenso le mwe gisenso keti ni mbota mbola enerje za. Kala ka ya munde pe munde auto ya munde ka kopi so bimi kopi te o vivre ende. Ah. Merci beaucoup coopérer ça linga bien comment nani. Comment na agence. Agence eh. Oze ko ni muyaka. Ti ngana mungala. Oza mungala. Ah, agence to kabona bote sec obete so ta mo kapela mabele lisi. Sanki lo bataki mongo apo to kaboni. Beta tata atamonda atambote kaka tana ki mongo ataboni santé na ki mongo apo to kabona. Ah. Bon, wana bo biso lo ba telema ki ntumba eh. Bon, on kayo to alon kote calme to ali bien bien to se pela bana Michel ne makashi telema calme bien. Wana. Losako. Waje on tourne en décharge. Losako. Merci beaucoup babone nyoso la reine dinga kaka ndengeza merci beaucoup kani bomona ki Francis Moté Chando to nozaka na balabala ezali to na sisi ko beta biloko na nga na zimo ba quelques battements ça yaka. Yaga non yaga. Obanga TV za mundu kite zobanga TV. Merci beaucoup to kuita na beta biloko embala simaka ndengeza. Merci beaucoup. Ayeyi. Mama oyo ayebi kufana na bana mama malamu dala evandeli na ye mwasi ya motema pembe maboko pembe la reine nzinga mama oyebi kosolola balobi to sabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso soki o rate etali yoye o na yokaki te oye o na monaki te dala ye wana mama kitoko evandeli malamu la reine nzinga.